Bo Papa Madimba otindela ata ve mbote te, lobaka ata liloba. Kasi soki abengi yo bisika, Papa Madimba atindi yo mpena mbote ebele, mpena ebele, vraiment ebele. Mosala mpe ezoleka mpena bien, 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 bien. Otumbi déjà? Natumbaki déjà. Atumbaki déjà. Kasi Donc à partir ya mardi ne tobandi balwa déjà mabele, balobala mabele mpona kotya babutira manioko déjà. Bosoli na bato wana manioko, ah? Tosolaki déjà. Balobi combien? Babi boti 5000. Ah, babi boti mo 5000. Eh, 5000 francs boti moko butire. Ah. Le mardi nde en tout cas tobandi obala mabele, kokotisa mpe butire mbala moko. Mbula ya kokuta yango déjà na sa mabele. Machette na bakongwa yango oyo. Nazwi déjà. Eza kalitangwa. Eza ya bien. Donc namoni 5 kongo toza nango awa, wana 5 kongo na deux machettes. Toza na deux machettes, 5 kongo. Machette yango eza ya qualité bien. Eza bien, tramontinati. Eloko nini elakisaka eza ya solo? Botestaka ndeni? Na banzete ti. Ah, bona boye boyebaka ndeni eza bien? Nde naotyango boye. Nayebaki eza vrai machette. Kongo mpe eza mpe bien. Etikaka banzete ya banzete. Mbongo ya banzete wana toyebaka ndeni tosala. Ok. Ça va, nga akoma okende na nga. Ça va, bambote ebele mpe napesa vi bambote ebele. Va omona donc ntima mo nyonso boye ndenge eleka ye azwa video nango. Ah. Ah, namemeli ma Clémence pondu na ye, bamemele pondu. Mama, mbote, mbote. Ah. Ah, oyo bamama mpe kaka basalaka oyo. Bamama tosalaka bilanga, tokuti kobuka pondu, tozozwa moto mpo pona ekende Kinshasa. Ah, bamama mpe balobi bango mpe cette fois-ci il faut bango mpe bakota na groupe. Donc nde bandeko mosusu batravaillaki liboso, bango mpe lisusu baye batravaille. Donc tomeki mpe kosola na bango, bango mpe baza na banini. Babutire. Baza na babutire, eh, babutire wana yango wana esalaka 6 mois, non? Eh, babuti yango esalaka 6 mois. Ah, wana botiango combien? Wana totia yango bote na 5000. Ah. Eh. Bote ya buti 5000 francs. Wana todiscute te. Te, wana mpenza mwa mpe okodiscute eza. Wayaka nde ozomona eza facile mpona koloba, mais eza difficile mpona koréaliser. Donc cela veut dire mpona koluka bouture amélioré eza facile te, mais tokomi na point oyo epermettre biso tozwa yango. So otali, omona nde bazokangisa yango, eza bouture amélioré. So otali ata banzete na ye eza différent na oyo totiaki. Yango namemi na lipeka. Ah. Oyo ozoluka butire nde yango oyo. Toza na bilanga, chef coutumier ya Mbanza Mboma esika otinda biso tosomba butire, yango oyo. Yango mpe baokata, tozokanga, tokotya na prince mpe tokozwa moyen transport. Tokomi nango na mitendi. Donc ndenge ozomona, so omoni appel nazoyamba te to nazorépondre te. Donc banda lobi nazonga epale te, nalalaki na Congo Central nde kaka ozomona. Donc eza facile mpona koloba, mais mpona koréaliser yango eza mpasi. Donc ezosenga mutu oyo aza na volonté mpe mutu oyo aza na vision, aza na makasi. Donc ye kaka nde moto akoki koréaliser yango. Eza facile na koloba mbongo ezali, mais bozwa yango sikoyo, donc eza mpasi. Mais loko eza mosala na biso, yango kaka omoni nde omoni image. Donc bongo kaka mpona koloba, konyonga na yo te mpona baappel heure mona aza boye. Omoni nga en ligne, mais connexion ezovanda te. Nga mpe nazomekaka kobengo, mais ezosimba te. Mona, donc eza ya komema boye, donc ntina na parking.